Merci Koreki, merci Faki. Mozimbisi aza kaka moko te, bazimbisi mpe bazali. Ndenge bateyi biso na mokanda ya Nzambe, mozimbisi mosala na ye kobungisa milimo ya bato. Ndenge bateyi bateyaka biso, mokati ya mbila akweyi na tongo, apesi mayele na baoyo bakomata na pokwa. Lingomba ya suka. Tolingi tobebisa yango, kasi biso toza koloba o moto mwindu likambo na ye ekomaka na suka te, katra na nzela. Biso tolingi te katra na nzela. Oyo bazali kobebisa ye moko Nzambe akolandela bango. Ba tata batikalaki kobongisa. Mama ifale azala na biso kasi biso bana toboyi. So nakanisi ye moko mama atikaki ko papa Mfuma Banza alakisaki place na Nkamba atikala na biso. Suka ye moko alobi ngai nalandi bana na ngai. Donc sikoyo bako condamner nani? Mama azangi awa. Yango wana tolobi biso moko tozala mayele. Bambuta ya lingomba, mibeko, mibeko, mibeko. Tolandi nzembo. Mama Clement soki azali aya ko traduire yango na lingala bato bayoka. Nzembo elobi makambo mingi, lisumu oyo Nkolo Yesu akufelaki biso nde tomemaki yango. Parce que tozali bato mwindu. Adam et Eve moto mwindu. Mwana Nzambe akufi na lisumu wana biso nde. Yango tozali recuperer ye moko Tata Nzambe. Koya ya Tata Simon Kimbangu kolobola kolongola bowumbu wana tolonga na mpasi kasi toza ko negliger biso moko. Biso tozotala kaka nyonso ndenge eza kolekela biso batambolisi. Toyei kozwa programme oyo tokosalela kamba fo etongama na ndenge nini? Papa alobaka yango, papa Mfuma Longo. Mopaya soki akomi na Nkamba, tokolalisa ye ndenge alalaka na ndako na ye kuna na sika ye akouta. Biloko nyonso oyo ezala complet, alali, alamuki, azongi, ah, bayembi nga kitoko. Bokonzi nyonso ekoya. Malgré crise ezali, mais tozosala tout tobongisa. Nazosepela mpe na ba mouvement ndenge tozosala misala. Nazosepela mpe mingi kuna na Kunzulu ndenge misala eza kotambola, nazosepela mingi. Biloko na bango bakomi koteka yango na France, awa na Brazza ezotekama. Niveau mpe tokomi yango na Kinshasa, bato bazosala, ba mama bazosala. Apake na afki tozosala mosala ya kitoko na Mwanda ke mpona bateau de pêche. Biloko wana ezopesa nga esengo. Tolemba te, tosala misala, Nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli. Ba mama tozonga sima te, apaki pe kozonga sima te, transport bato bazosalisa biso bazali, mituka ezosombama, ba bus ezosombama, ba jeep ezosombama, tosepeli. Na Hollande, Papa Dieudonne, nasengaki yo Range Rover. Wana ezalaka makasi na potopoto, sika banzela na biso ya mabe, mituka nde yango wana. Botindela biso soki bokoki moko likambo te, mibale likambo mpe ezali te. Oyo mpe balingi basalisa biso, botindelaka biso makanisi ndenge bakonzi baza koyawa bakobongisa mpe eh, aéroport na biso, nzela mpe ezala kitoko. Makambo nyonso tozobongisa mpo na nini? Ntango ekoki. Esengo na ngai yango wana, ntango ekoki. Ndenge ba mouvement bazopesa, bazosala misala na lingomba, namoni ke Nzambe akosaka te. Maloba nyonso papa alobaki tokomi komona yango. Merci. Loba nanu. Merci papa Molimo Mosantu mpo na maloba. Nzembo yango elobi boye, Nazangi bokasi, nakei na nzela ya kokufa to na nzela ya kufa. Tindela nga nguya ya Molimo Mosantu eya kobikisa ngai. Nabandeli, nazangi bokasi, nakei na nzela ya kufa. Tindela nga nguya ya Molimo Mosantu eya kobikisa ngai. Solo, Tata Njambe, yokela ngai mawa. Nakolanda yo, nakolanda yo kino suka. Nkolo Yesu, yokela ngai mawa, nakolanda yo, nakolanda yo kino suka. Tata Simon Kimbangu, yokela nga mawa, nakolanda yo, nakolanda yo kino suka. Lisumu ekufela Nkolo Yesu, ngai nde namemaki yango. Esika babakaki Nkolo Yesu, ngai nde nalukami esika wana. Lisumu ekufelaki Nkolo Yesu, ngai nde mutu namemaki yango, donc ngai mutu mwindu, ngai nde namemaki yango. Esika oyo babakaki Nkolo Yesu na ekulusu, ngai mutu mwindu nde nalukami esika wana. Solo kaka Tata Njambe yokela nga mawa, nakolanda yo, nakolanda yo kino, nakolanda yo kino suka. Ndenge moko Nkolo Yesu Molimo Mosantu, tokei likolo na se ekangani, makambo eye ebele epai na biso bato na mokili, ekimelo ejali te. Likolo na se ekangani to ekutani. Makambo eye ebele epai na biso bato ekimelo ejali te. Basolo eza kaka ndenge boyokaki yango wana na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Merci tolandi nionso tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Mpungi a Ngendelo Ndolo. Lumonso elubakala lubaluka etaba mfumu Ndolo. Suluka ndonga. Vunda vanafulu kulukuka. Mpungi a nkulu. Lususuka nkindu lutitama mukunda nkunda ntinu. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mfuma Ndongo, Mfuma Dibundu, bimvuka bya Nzitusu bikubamene mu kuvana nkembo ye Nzitusu yimu diawo. Tata Mfuma Ndongo, tukulombele wa bakafulu ya tambula Nzitusu. Mpungi anzitusu kwa tata mfuma ndongo mfuma libundu. Bimvuka bia nzitusu mubaluka bulonzo nolo. Munkuanu andiatula milonga pungi. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.